Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité. 60 ans après l'indépendance, État de droit sous le leadership de Félix-Antoine Tshisekedi. Le 5e président de la RDC s'est jeté dans un combat sans merci pour l'instauration de l'État des droits. Contre vents et marées, Fachi Béton décide d'en finir avec une politique d'impunité, la gratuité de l'enseignement de base, l'amélioration des relations diplomatiques, la sacralisation du Conseil des ministres, l'indépendance de la justice, le redressement de la RDC, focus. Au Katanga, le gouverneur Jacques Kiaboula construit les routes du Haut-Katanga pour relever le défi du social et du développement. Le but est d'inonder Lubumbashi et les autres centres urbains de produits agricoles tout en baissant leurs prix. Découverte, nommé directeur général Barnabé Mouakadi veut rendre la DGI plus performante. Dossier Eshima, l'église s'éloigne humiliée du village. Interview, porteur d'espoir dans la lutte contre Covid-19 grâce à l'Artemisia, le docteur Jérôme Mouniangui juge son expérience en RDC. Loi des finances publiques 2020. Le VPM Jambo de Mayo atteint ses objectifs. Économie, jusqu'où ira les francs congolais? Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information. IDPS viva! Viva! Parti au pouvoir, viva! Viva! Fachi Béton, viva! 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 Tombola Loboko Gangaba! Chers combattants, Mukolo ya le 15, Bissonyo so 6h na palais du peuple. Bango na kati biso liba. Ba député ya solo ya Fachi biso ye. Oyo tokoloba yango mutu akosa. Nazoya bisayo sikoyo politique ekomi ele. Toloba te. Topanza te. Tombola sikoyo loboko gangaba. Tozo bandana nous na conseil des ministres ya lelo. C'est pour la toute première fois Oyo Fachi abandi conseil des ministres na 12h30 kino 18h30. Tokoye bisabino nini elekani na conseil des ministres. Fachi alobi na premier ministre sala déjà na lombangu programme na pesa kiyo ya ko s'occuper na social ya peuple Congo. Parce que à bientôt 100 jours d'urgence sociale na programme IDPS viva. Alors que programme wana ba pesa ye bandakala bakamati programme ba fondé la raté basalini. Fachi apesi bango masolo oyo basolo la kina ba délégué ya Banque mondiale Fachi ebisi bango boy. Tozo banda ko renouveler administration nyoso ya Banque centrale du Congo. Mais batutu ba détourner mbongo place na bango maka. IDPS viva. Parce que na janvier Fachi il faut ça la réforme monnaie. Abimisa monnaie le peuple d'abord na libande. Yonani oboya kolia mbongo oyo bache elongi ya Tshisekedi wa mulu. Tombola loboko gangaba. IDPS viva. Politique combien là? Balama kotomona boye. Kaka Zarias Roberwa na kati ya conseil des ministres oteno dengesa wana tokosenga na Gilbert Kankonde a consulter biso pona nomination ya babukume. Gilbert Kankonde ayebise uju mutombo osali bo IDPS viva dengesa ali wana nga Gilbert Kankonde na koviole pona intérêt ya peuple Congo. Makambu ya oteno consultation ezali parce que bozali ba traître mineur doit partir ya le 25 banomaka babukume c'était basalini nyonso ya ide ba administrateur ya territoire ya ide ba maire de la ville ya ide oboyolo
IDPS viva. Awa tokobetela bino masolo. Kabila na Goma kendaki kolukani. Alors que Fachi fois kende go. Bala moko Kagame alobi o asoyo kanzoto malamu. Museveni akimarata salini. Mais Fachi à partir il y a dimanche na Goma Toloba. Topanza. Pas mukolo ya lobi Fachi azoyamba ba émissaire ya États-Unis da. En entendant chef ya diplomatie ya États-Unis oyo babengi na kombo ya Mike Pompeo asali déclaration officielle alobi blanchir Kabila ezali opposer crime contre l'humanité parce que na ba rapport nyonso ya ba structure ya ba organisme ya droit de l'homme na RDC il y a eu bel et bien crime contre l'humanité. Il y a plus de 15 millions de Congo. IDPS FIFA mais koto la muka ekomi opesi mbwa bwa bo Daniel Safwa ke pa madidi babeta rayeta basalini na minito na zoya IDPS to yebise anyata lokolo IDPS FIFA mais awa pe Mike Mukebai alobi akoloba nyo lundi akobimisa ba vérité IDPS FIFA chers compatriotes le 25 Katumbi na Kinshasa alobi azofunda madi ba papier na mbongo na ye abimisaki ya kampa Jean-Pierre Mbemba bakisi alobi mutu oyo robo oyo biso tosala soki akomaka président alingaki abalukela biso ande po azalindo ozo mibenga leader oza na combien de députés tombola loboko kanga ba IDPS viva Fachibe awa sikoyo katoloba totoloba te lelo inspecteur ya finance na général ya ville province de Kinshasa na ba généraux ya ba province nyonso na vidéo conférence partout bakosala enquête soki bakangi muto a détourna kimbongo bala moko mukwa umugama na selemba we bolukaki état de droit yango Fachibe bango nyonso bakotuna nguna boya ata salini alobi tuna meme alobi na bango nini IDPS viva politique est comme yale politique est comme chile papa nazoya bisayo awa na FCC comme opesi mbwa bwa bo mbusa nani oyo lycée Mbusa lelo asali déclaration alobingo ika radio azali libo banda mukolo nini aya na ba proposition ya buzo tozo banga batu oyo batelemaka na sala banze batu wana nde pa ba parlementaire de tombola loboko kanga ba Fachibe Nemi Mulanya bakisi alobi babiloko yango ikasa juana eteli yemo tozana makambo ebe tika kolukela biso maka na Congo chef de l'état zali kaka mo ye mutu akodesi IDPS viva bandimite bapolite awa sikoyo koyoka ba révélation ya Antonio Guterres nzokande Tshisekedi na États-Unis d'Amérique ba signé partenariat il y a demi-siècle. Demi-siècle, ça combien? 50 ans. Au sein de l'opposition, Tchokole. Ah, tu as 2000 combien? Bissona Fachiti na 2070. Oboyolo. À partir, il y a les 22h. Denis Sassou Nguesso na Kinshasa. Akoya kosala ni. Toloba. Topanza. Parce que ndenge sali wana tokobetela bino na carte nini oyo FCC bandaki ko préparer carte nini m'a dit de préparer après plusieurs lobbying. Fachi à quel niveau à États-Unis d'Amérique. Akutani na Michael Pompeo aya akutani na administration Trump. Ba signé na Fachi partenariat privilégié. Au champ de bataille na bango et cause à la lutte contre la corruption. Chers compatriotes, imaginez-vous que non, Bakare
minier nyonso baili ya Shikolobwe Kabila atekelaki yango ba expa IDPS viva yango boyokaki Fachi ayambi ba responsable nyonso ya ba société minière ya République démocratique du Congo. Alors que selon ba investigation ya FBI na États-Unis d'Amérique, Zokande Donald Trump l'air a commis président en 2017 asengaki na Institut américain ya armement oyo basokipaka na makambu ya géologie basala étude sur la terre de la RDC. Je vous dis que non, la RDC est un scandale mondial na niveau ya ba matière première parce que balobi presque na ba province nyonso cobalt ezali ebe na Kasai yango moko eza na réserve mondiale ya cobalt ya 60%. IDPS viva yango bomonaki 5 millions na Kasai batonga usine ya sika ya transformation ya cobalt na iranyu na coltan. IDPS viva awa nazoyebisa yo politique ekomi Chile tombola loboko kangaba parce que sur le plan international Chine a commencé à dominer les États-Unis sur le plan économique. États-Unis a tali alobi me boni bato baso comme puissant secret na bango ezalini secret na bango eza République démocratique du Congo. Alors que awa bamboni lisusu matière oyo esalaka ba satellite oyo esalaka ba fusée na kombo ya nodium ebimi lisusu na Kasai ebe Fachi aza yanza aye na lupe Madidi aye na tribalisme akokoka na bandundu bandeko na biso baza na bakombo ya Kasongo na Kasai bakasongo ebe wera répondara ta sali nini alobi boni olingi okabola biso na papa chéri Jibempia IDPS viva koyela biso tribalisme te biso na bandeko na biso ya Kasai toza bande parce que biso na biso tobala na rate tosali nini bana bazali na ka Fayulu azoloba wana mwasi na ye mulu okoina mulu bapona ndi chango zogangela wana changu baluba pe basa ebe ça ne sert à rien ya kosala tribali sotindeli Fayulu fo ya 5 fois fo IDPS viva Fachibe mwana maya komi koluka positionnement mais positionnement na minute po comme président en Afrique il faut États-Unis da alors que Fachibe a signé contrat il y a demi-siècle au ressort l'opposition to collé na 2021 awa tozokende na référendum parce que Fachi a sengi audit ya ba ministre nyonso balekana na RD ya ba directeur nyonso balekana na RD. Chers compatriotes, soki bozo se rappeler quand gouvernement ebima pour la toute première fois Fachi alobi na FCC na ba partenaire nyonso poste moko 3 minutes bakotisa ba CV na ba FCC basalaka ba CV te basalini au 2001 asalaki directeur G alors que Fachi a sengi de 2006 kino 2018 ba sala audit ya ba directeur nyonso ya ba entreprise balekana nako ba ministre nyonso balekana nako alors que Janine Mabunda asalaka ministre ya port politique ekomi elle IDPS viva parti au pouvoir viva alors que à bientôt la Jean-Marc Kabund na cour de cassation bazongi sarayete basalini abeti martonya tabortole Sami nani oyo Alexis Tambomamba bientôt mugama Sami badi baranya tabortole bakosala mbala moko banomé informateur yasi pour Fachi memara bango na mouvement obina batu baza majorité parlement FCC ba sepelaka te basalini alors que ça là qui piège mouné tu sais que des fois nommé informateur yasi informateur ngona professeur Mbata leur ba ko identifier une nouvelle majorité parlementaire mbala moko tokendaka na référendum te to salini wana avant ça référendum mandat liboso ya Fachi 15 ans que renouvelable tu en as 2000 combien 2020 référendum tu voté en 2021 bango baba mutu bakomaki constitue oboyolo biso na Tshisekedi tina lifo tombola loboko gangaba IDPS viva alors que Kabila na lobinga salaki
atindi ba émissaire atindi Raymond Chibanda ke kuna na États-Unis balobi bon topesi Kabila visa mais tokondima ba émissaire te boyebisa ye moko aya na États-Unis da Kabila kwanzaka mututa asali nini alobi Raymond Chibanda oyo mwambila moko IDPS viva abimisaka basekete asali nini yango boyoki Kabila komi kobanga kokende États-Unis da parce que mwana mai atekaki déjà este nyo na ba accord ya Addis Abeba na 2001 chers compatriotes Kabila signé na Rwanda na Uganda na Burundi ba troupes armées donc ba Zarias Robert ba Zaidi Ngoma batambe mwamba nyonso ba Jean-Pierre Mbemba balaki ba soda balaki ba politicien te skoti bayaka alors que bazalaki na COP na bango ba biloko ya République de Kivu ezalaki ba biloko moko bien planifié alors awa Fachi azomema Claude Ibalanki oyo azali directeur ya mécanisme national de suivi IDPS viva po balande la dossier wana ya ba accord ya Addis Abeba et quoi ya raté salini alors tiboyoki sasuwa ye à partir ya le 15 octobre frontière ya Brazzaville konobe frontière ya Angola konobe parce que titolo banabino 5 millions ya ba commando américain na Brazzaville 5000 na Brazzaville 5000 na Angola osagani mbuma nazo okutani na madilu système asala na Brazzaville IDPS viva eza pona koyebisa bino ke fini la récréa Fachi ayema IDPS viva mais boni baxénoration ya mboka yo mutu moko poza mwasi ya Kabila ba société nyonso bafutaka ba taxe te zoka ndeti boyoki de Nguza akufaki akomaki déjà prêt à collaborer na Fachi balobi muto akobimisa ba secret balesaka ye mwamba te basalini awa Fachi alobi mbongo nyonso wana il faut ebi zoka nde nécropole ezalaki lupangu ya ba kimbuta botolaka ta salini kingakati eza lupangu ya ba chef coutumier wana alobi tokomi na état de mikanda na ngai yango Kabila apesaka nga 5000 francs Congo Kabila ndo donc kingakati ya liboso nanu baselaka ngo te basali nini tombola loboko ganga ba osalaka ba jeune na état de droit ndenge ezali wana le 25 oyo ba gouverneur nyonso ya ba province na Kinshasa Tshisekedi alobi akotuna moko na mo po ava babanda musala kotisaka bango na séminaire ta asali nini abenda bango matoyi botika kimuyi bayeba sikoyo na province na yo okotisako obimisako tombola loboko ganga ba IDPS viva parti au pouvoir viva yango boyoki Patrick Mouyaya à gauche droite te alobi désormais nganalo puis Mwabilo alobi nalo bolukaki politique la machine de la politique na RDC c'est l'idée alors banama il a bafandi baboulé qu'est-ce qu'il faut faire il faut tokende tokutana na église catholique Utembi aza muto oyo azalaka influent na niveau ya 5 bato bakutani na ye ba proposer boy kende na plan oyo epa ya Fachi bo convaincre ye po ete tokendaka na ba élection na niveau ya Assemblée nationale na Sénat soki esimbi yo okozala premier ministre Utembi alobi mais ekozala vraiment pratiquement impossible. IDPS viva parce que Tshisekedi azana batu ebe et puis IDPS ezalaka mupepe soki awa epeli ba province nyonso epelaka te salini babendalaka te basalini Fachi alobaki boye initiative nyonso ekokende à l'envers ya vision ya peuple congolais ngai Tshisekedi na kondima yango ata mukolo moko awa le 25 de Auguste ya Mutombo na parquet Sele ya Laguli na parquet IDPS asalaka aventure te IDPS viva parti au pouvoir viva na ministre na biso moko babengaka ye te basali nini papa yakana bambongo nyonso ya COVID-19 ekeyiwa mais toyebi ke ministre na biso na niveau ya parti azalaki secrétaire ya finance tolobi te ke ayibi mais soki bakuti wana patati patata mukwa
Mugama parce que état de droit ezali bo Kabila le larata salini le 15 octobre Olive na parquet mbongo ya ba impôt ekeyiwa ekendaka wa oyo bolukaki bokosilisa ya UDPS viva parti au pouvoir viva Fachake Braza Batounie son excellence ndenge nini kwali facha yebisi bango coalition ezali chile otozomona ba sympathisant na bino bazoyokana te ezali ni Tshisekedi yebisi bango eza ba circonstance eza mariage ba problème ezala kaka mais Tshisekedi ye anomaka ba généraux te asalani anomaka ba juste asalini FCC alela kite awa na minute foye bakeno imperium nyonso eza epa ya Fachibe Vladimir Poutine a yebisi Kabila osalaki mama na erreur falaki we imposer kaka Emmanuel Shada bokonzi ya Tshisekedi akotika yango sikoyo parce que aza na nzungu ya États-Unis da UDPS viva tombola loboko ganga ba alors que batu bakomaki constitution oyo tozali na yango eza ba Belge na ba multinationaliste wana bakamata pouvoir nyonso epa ya Kabila awa a bientôt bazo changer code minier Kabila asalaki po casser ba pays mususu na maye bakobimisa code minier oyo ekozala kama mais en entendant directeur ya aviation ndenge ezali wana basispandaka te basalini batuniye alakisa bambongo ya bago pasi nyo ba avion nyonso oyo eutaka libanda par heure epesaka $50 américain mbongo wana ebandaki kokende wa passeport bakataka contrat te basalini mutu akobanda kosala passeport eza hôtel de monnaie ya RD parce que toza mboka oyo batekaka passeport cher maka mbongo ya passeport ekendaka wa UDPS viva parti au pouvoir viva alors que na ba gouverneur oyo babengisi ba gouverneur suspect ezali nawe ezali Zoé Kabi ezali Kabuluka kate oyo ya Lubumbashi l'air bazoya mbala moko bakokoma gouverneur na Katanga ezali Jean-Claude Mouya UDPS viva ye alobi papa botikela biso ba distraction Fachi azande konabi tribalisme tobo baba kiungu alobi na Kabila yo bengi biso ba traître kombo wana ya Kabange mutu apesa yo ngai baba kiu ozolo ba Janette lipasa na yo lipasa ya wa tata mwasi na ba UDPS viva chers compatriotes tika tribalisme tika mutema mabe mutoko bongisa Congo c'est Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo papa mwana ya mama mwana oyo aza ya yote bamelisaka ye libele te ata soki ameli libele yebake no soki alamuki atali elongi ya mama na ye te alelaka te asali nini kolo Kongo Fachi mwana yako madidi tata na yo na mama na yo na otanga wa UDPS viva na minute oyo mwana mai bango kuna babebanaka te basali nini oyo balukaki bakosilisa ya Fachi alobaki na bango laissez-les aller bakozala bloqué quelque part awa na minute oyo bablokamaka te basali nini UDPS viva tozokende lentement et sûrement vers table ronde oyo bakorenir ba leader politique nyonso oyo baza majorité na niveau ya assemblée nationale yo madidi oza na combien de députés UDPS viva ekozala na présence ya Bahati Lukwe présence ya oh nani Puis Mwabi Moïse Katou Jean-Pierre Mbe bango bakofanda autour du table pona koyokana concernant makambu oyo totali ba dégager nouvelle majorité parlement mais nyonso ekolekana ngai na yo toujours lisu likolo ya li UDPS viva parti au pouvoir viva parce que Fachi Tiazo yamba wangsia oyo azali envoyé spécial ya Nations Unies na secrétaire ya Antonio Guterres. Chers compatriotes, l'histoire va nous rappeler que en 1995 l'ère Mobutu bakomaki na guerre froide
na États-Unis d'Amérique. Mutu ayaki pona ko mettre fin na crise ya institution oyo bandaki ko lekana na RDC ezalaka l'acteur Brahimi oyo batindaki ye epa ya Boutros Dali IDPS viva alors que déjà Mobutu abolaki koyokela ancien ambassadeur ya États-Unis d'Amérique oyo azalaki na RDC oyo babengi na kombo ya Bill Richardson. Lelo histoire se répète. Monsieur, Madame Miki Alei, ambassadeur ya États-Unis na niveau ya Nations Unies. Ayebisaki Kabila, tika boko. Toko batela yo ande. Kabila yoka kito yoka kite. Aboya. IDPS viva. Ami commission autorité imo. IDPS viva. Siko na minito je vous dis. Bomonaki Madame Brachila yao. Asali ba enquête na ye. Na Est, il y a eu bel et bien crime contre l'humanité. Awa dossier mususu ebimi. Zokande Kabila kanga pe soda moko boye. Ayaka awa. Pour enquêter sur makambo ya liwa ya Floribert Chebe. Soda wana akufa awa na prison ya Makala. IDPS viva. Dossier wana ebimaka salini. Awa bientôt là bazo changer ba prison bazo changer de terre ya prison ça. Makambo ya kokota na téléphone na prison aboué. Parce que faut tchalobi il faut ba améliorer na nous social. Ya ba prisonnier nyo. Parce que ba prisonnier baza na ba condition ma. IDPS viva. Buntu ako sayote. Vital Kamerhe azaka kanabolo na le 18 ans na cour de cassation alors que bakangi na ba conversation na Boko Haram bakangi na ba conversation na Hezbollah le tout puissant oyo abandaki kosala ba terrorisme na monde oyo babengi na kombo ya Hamza Ben Laden mwana ya Osama Ben Laden États-Unis abomaka ete asalini alors que na minute je vous dis chers compatriotes ndenge ezali wana monde mobimba ezali sous contrôle ya États-Unis da alors que Fachi a signé un partenariat stratégique na États-Unis. Chers compatriotes, leur moko batebele babandaki ko boule muko na tia soloba babule neti muko na soloba biloba loba mais il faut encourager eux parce que azalaki na ngambu wana mais a se décider alobi mutu oyo malgré tozalaki na ye mais azalindo alors que Pascal Mukuna pasteur Coutinho Fernando pasteur Coutinho Fernando bakanga ya kota boloko abeta 20 ans abima inapte Mukuna koti na boloko abeta 3 mois ya pas Mukuna liba awati Fachi azo voyager na Pascal Mukuna au plus tard na fin décembre awa eza po akende ko déposer na plainte na ye na CPI Mukuna alobi ngai na kutika problème uyu ngai funu samba na Kabila tina mpu IDPS viva bosala rabaché pas seulement ça akamati plainte na parquet boyebiti bakanga babimisa bafoko ko ya Laurent Désiré Kabila Mukuna alobi na lingi na mona ba tosamba na ba sima ya Mukuna véritable mwana ya Kabila Ibrahim Kabila IDPS viva Ibrahim Kabila pe asengi vidéo tosala test ya ADN toyeba vrai bana ya Kabila IDPS viva yo Hippolyte Kanambe elongi mambe mande fumilai outa wo IDPS viva. C'est pour vous dire que ndenge zali wana chers compatriotes tozana tamoko tozana dernier virage parce que ndenge zana Facha zo nommé ba juge ya cour constitutionnelle à bientôt Facha nommé procureur général IDPS viva oyo kokonza cour constitutionnelle je vous dis état de droit oyo mukolo moko akole bangolo ebele bakokanga mande po Facha lobi il est temps ya kotike la jeunesse montante place basala pe musa boni kaka bilongi moko wana babanda ko continuer kaka kosa alors ba jeunesse congolaise bazotanga pona ni IDPS viva il est tabana wana pe bata Kabila beti 18 ans na pouvoir ata toilette atonga ngona campus Facha aye à la
alakisi ke aza mwana mbo awa na inulu barehabilitaka te basali nini université ya Kisangani barehabilitaka te basali nini eza mpona koyebisa bino keno a bientôt Kabila mukwa umukama politique ekomi chile alors ngana bino lo Soda du peuple. Soda du peuple. On est là, Tosana Bangotina Lifobo. Janine Maboun, Tambo Mwamba, Bissona Bino, rendez-vous le 15. Le 15, Bissona Bino n'a parlé du peuple. Les 15! Les 15! Kabila! D'abord. Confiez-nous votre image et laissez-nous la transformer en une identité forte grâce à un accompagnement sur mesure et un suivi personnalisé. De la communication institutionnelle au marketing politique et commercial, Eshima vous apporte des solutions grâce à une parfaite connaissance des outils de l'information et de la communication. Contact 085 113 44 44 085 113 44 44. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.